Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya la voix céleste télévision. Mbote na bino mbote bozali ebele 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 partout partout dans le monde bozolanda biso par la web internet na niveau États-Unis napesi bino nyonso mbote na Europe napesi bino nyonso mbote esika bozali boza na Asie, Océanie, en Afrique sans oublier en République démocratique du Congo, c'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka Antibade ya République. Ndenge toyokana biso na bino, ndenge tozwa engagement biso na bino, koya kopesa bino ba information mpo na bozala informé en temps réel, boyeba situation ya mboka, toza wapi, tozokende wapi mpe tokosuka wapi. Naza en direct nde nazosala émission, naza en direct. Lamusa ndeko alali Benga ndeko aza informe te akota direct na la voix celeste na émission toloba to toloba te toloba te naza en direct baappel nazwi baappel partout boyeba situation ndenge eza kose passe mbote ya ndeko asima kamera Arnaud Leboga napesi ye mbote ndeko Alvi Bel Esina Tire napesi ye mpe mbote bon séjour na Lubumbashi na mama Sile Mboku la future mama de Masiara mbote esika azali ekipe mobimba ya la voix céleste mbote awa nazopesa bino situation naza en direct nakoti direct awa nazopesa bino situation actuelle eza kose passe na niveau ya est toza wapi tozokende wapi bakamera e bobengaka ntibal mokoti te bozala branche boyeba situation eza kose passe na niveau ya est ya mboka na biso na kobalansele bino baaudio sans commentaire biso na bino tolanda baaudio boyeba situation sécuritaire ndenge ezali nayebisaka bino toujours na ngonga oyo bino bolalaka eza ngonga oyo biso totambolaka mpo na koluka kozwa bino kozwa bainformation mpo na bino avant nabanda message na kosenga na bakongolo tozola bazolanda ngai na bakongole oyo bazokontinue kotrahir bitumba oyo rdc toza na yango bitumba oyo toza na yango eza barwandais bazolinga babotola mabele na biso niveau makambo ezaleli bandeko lere yo ozondima kotrahir nazwa mbongo nazwa nini mpo na trahir yo otrahir président Tshisekedi otrahir la République démocratique du Congo trahison wana soki monzambe awumeli na kozonga ekozwa basekle sekle ya génération na yo j'espère que situation ya est oyo ezwi plus de 30 ans 40 ans eza na baoyo batrahisaka ye mosusu mpe bakufi mais lelo oyo génération na bango mosusu baosibir arte ya trahison basala donc eza na intérêt moko te à moins kozala un étranger wana intérêt no eza te ça n'est que normal ce n'est que normal mais oyo azali congolais de père et de mère quand il trahisse la république kobule teke no na otrahir mpo na trahir Tshisekedi non ozo trahir nde génération ya génération na yo yo korenie ye mosusu nzambe ati apesi yo otikali na 5 ans otikali na 10 ans soki oza te génération bakoya donc eza ça sert à rien du tout ya kotrahir ye kagame wana le criminel le sanguinaire kagame azomuye mayo parce qu'il défend adefendre baintérêt ya rwanda comme c'est un sanguinaire alors yo congolais oza na kati ya armée oza officier intérêt yango ezala nini ekoluka intérêt yango ekozala nini oluka otrahir nation na yo en tout cas na bolingo na nzambe bandeko nyonso bakoyoka alerte oyo toza na ngonga moko oyo eza crucial tokotikalaka konegocie na bango te bakotikalaka mpe kozwa goma te lenge nazopesa bainformation oyo la situation est sous contrôle vers le soir la lumière va apparaître. Donc bandeko bolanda nga naza en direct. Bakano na nga ezolanda les formations de près na niveau ya Goma. Ça qui ne tombera jamais. Vers le soir, naosala émission naza en direct. Kobenga nga te mpo na dérangement, naza en direct. Ti tokóma na pokwa lelo. Situation nyonso ezala sous contrôle parce que na micho déjà dispositif oyo mapinga batie dispositif oyo bawazalendo bazwi nde nayebisaka bino mpo na masisi nde naosala émission la situation sous contrôle bahélicoptère déjà emati. Basikoyo emati, toza na ma bitumba oyo eza ya mapinga nyonso baliva yango na ndiraki boye te. Mais naopesa bino bainformation, nayebisaka bino ke nonso nga nde nazala na kati ya mai na banyama nyonso wana. So nabimi, nazopesa yo moto ozalaka na mokili kotia tembe te. Nde nazoloba awa, bastratégie moko ya esalemi ya makasi. Yo ndeko ozobenga ngai antibal, Goma tombe, Goma daye, batika kosala communication mpo na Kagame. Goma ne tombera jamais. Sake ekotombe te. Bainformation nde naosala a réunion ekoti déjà, bazwi badisposition ntina pokwa lelo, ti tokóma pokwa lelo. Yo ozotala ngai, calcule minute soki kote na bino pays ozali, oza na butu, yeba ke non, soir ya lelo, calcule l'espace ya 6 heures du temps, 7 heures du temps, situation nyonso ezonga, ezonga na contrôle, parce que mapinga deya batie target déjà, batarget déjà efinami. Président azalaki na ministre ya défense, président azalaki na ministre intérieur, président azalaki na premier ministre. Bastratégie montame awa na koloba yango te, parce que oyo toza na guerre, naloba parce que benemi bayoka, bazwa bastratégie. Mais nayebisi bino, dès ce soir la lumière va apparaître. Déjà bazokufa, nde naosala émission déjà bazokufa. Baimage mosusu na bato baza sensible, moyen natia yango eza te. Mais nde naosala émission asa, la situation est sous contrôle ya FARDC. Quelques traîtres oyo bato basala traitisme banyanti déjà bango, parce que bayaki na système ya diversion. Objectif, bayaki na Goma, bake na site, babulaki FARDC akota na sentiment landa bango na site mpo apénétrer Goma. FARDC mpe timing asali reprise stratégique, parce que bamafie ba ya babiden wana nayebisaki bino aka na émission asala, bayebisaki ye na 48 heures luka ozwa Goma, afa trompage, luka azwa Goma. Nzambe ya Bakongo, détermination ya Bacongolais, Goma ne tombera jamais. Mais napesi mise en garde na batraître, soki ta justice ya mokili ekorater yo, yeba ke no justice ya Nzambe yana. Joueur wana alobaka bongo, yo mesani na kotrahir, yeba ke justice ya mokili oyo soki erater, ya Nzambe ekorater te. Système bastratégie de montame esalemi. Yo oza diaspora esparto, ozali, ezala motema okita yo se connecte kaka na la voix céleste, oyeba situation ndenge ekomeli. Mais pour l'instant nde naosala émission, la situation est sous contrôle, badispositif esalemi, basikoyo emati na pokwa lelo. Tozolala na 4 territoire na maboko na biso, torécupérer 4 territoire na maboko na biso. Nazozonga awa, nakoki balase bino première audio. Audio ya un frère abi antibal yoka ba révélation ya somo. Naotiela bino audio bolanda ba agent service ya sécurité ya renseignement na se réserve na ba information mosusu mais oyo natie yango bolanda biso na bino parce veille fo tozala éveillé. Yo ozali congolais, kotikelaka mosala na aner te. Aner osala mosala na ye, demi mpo osala mosala na yo mpe congolais, sala mosala na yo esika ozali. Oza osalaka na frontière songolo pakala DGM, tous les ba service oyo mpe aza service, oza congolais. Parce qu'aux États-Unis, tous les Américains baza ba agent service ya États-Unis d'Amérique. Ah, pe na awa na Afrique na mona lelo kwa ne ezalaka te. Toboyi te bato baza habilité osala mosala eza demiap ane. Mais yo pe congolais pe oza censé so omoni mouvement mon suspect okonopesa na information à qui les doit. Soit dans la police be na ba service oko yebi pesa otana na moni boye boye. On balancele bino. Alors ndeko pe attaque congolais asala alerte. Tolanda biso na bino, tozala très attentif. Tolanda biso na bino. Comme ça tozonga pona to continuer. Tolanda. Oui, bonjour peuple congolais, bonjour tous les communicateurs, c'est communicateur de la République oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba atika mokonzi ya Siforco oyo atalaka aéroport, atalaka sécurité chef de l'État. Lelo na ye lisusu mbangu na lombangu na ngonga ya 14h30 na banza na ye mpona kopesa bino information soit ba news. Information oyo ezali pour partager yango, botinda audio oyo meme na ekomela chef de l'État na présidence de la République. Babengi ngai nazwi information ba réfugiés moko 7000 réfugiés oyo bauti Nord Ubangi. Baye bakoti na Congo toyamba bango comme ba réfugiés. Mokonzi ya mboka bosala erreur wana te ya koyamba ba réfugiés wana 7000 réfugiés bauti Nord Ubangi. Nazolobela makambo oyo eza vrai jeu des images. Ba réfugiés wana bazali ba Rwandais en complice na armée rwandaise na kati. Basali kabale soki bayambi bango bapesi bango espace na RDC lisusu. Bayeba ndenge nini bakoki koorganiser po basala coup d'état. Ezali kopo ebetami na Centrafrique, ezali kopo ebetami na États-Unis, na France, na Belgique, en complice na président, ancien président de la République démocratique du Congo, M. Joseph Kabila. Chef de l'État, eloko oyo nazoloba ezali vrai. Nakoloba lisusu na frontière ya Lufu. Ezali na bar moko oyo ekaboli Angola na Congo, ezali côté ya frontière ya Mbanza Ngungu. Babengi bar wana kombo nango Ngombe. Ngombe wana, bar wana ezali na miniti oyo na ba militaire rwandais, ba rebelle. Information nazopesa na miniti oyo na Bazaïre, il faut botinda service ya renseignement na service ya ANR bakende kosala enquête, bokomona biloko nazoloba. Et troisième chose, information na ngai ezali boye, chef de l'État, na miniti oyo ndenge nazoloba awa, nasengi na service nyonso ya mboka babanda kocontrôle bamagasin nyonso ya balibanien, bacontrôle bamagasin nyonso ya baindien, ya bamauritaniens, ya banigérien, tous les bamagasin ya baétranger bacontrôle yango. Nayebi biloko nazoloba mpe nazomaîtrise yango. Eza na quelque bamagasin eza déjà soufflé oyo ezali déjà na baarme na kati, surtout na ville, surtout na ville na biso, surtout na ville awa ndenge nazoloba boye. Information oyo ekomela sécurité ya mboka, ekomela demiab, ekomela ANR, ekomela renseignement. Botindela ngai audio oyo na chef de l'État na présidence, s'il te plaît. Ndeko nyonso kozwa occasion oyo audio oyo, tinda information oyo na présidence de la République. Ndenge nakoloba awa, bato mosusu bakomona lokola nasalaka théâtre, lokola nakosala aventure. Nakopesa information eza vrai, fiable mpe avérifiable. Makambo nalobi, chef de l'État, tokondima te baréfugiés oyo bauti na Nord Ubangi bakota na République démocratique du Congo, mpo lobilobi ekomela biso lisusu baproblème. Nous ne voulons même pas d'écouter même le nom de Kabila dans notre pays. Nous ne voulons pas d'écouter même le nom de Martin Fayoulou. Parce que ce sont des gens oyo balingi mboka te. Ce sont des médiocres politiques. Chef de l'État, chef de l'État, chef de l'État, nabeti mbela. Landela information oyo, tinda service ekende kosala enquête. Biloko nalobi, okomona yango mpe okopesa ngai raison. Merci. Mutu nyonso moyambo dio oyo, ezala colonel, major, capitaine, général ou ministre, pardon, s'il te plaît, ou conseiller près du président de la République, tindela ngai mokonzi ya mboka audio oyo, alanda yango. Alerte, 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 alerte. Merci. Kotikala malamu. Ce communicateur de la République, Mboloko, mokonzi ya Siforco, ye wana. Ok, pas de commentaire. Bolandi bainformation ndeko apesi, commentaire eza te. Eza na baservice oyo bayebi mosala basalaka. Nga na relaye kaka information ndeko apesi. Tozopasse na deuxième audio. Deuxième audio tolanda, comme ça tozonga mpona kokende koshite. J'espère que commentaire eza te. Liboka atalaka minute, parce que deuxième audio eza mwa molai. Nayeba ndenge na kodispose temps na ngai mpona kolanda. Bolanda deuxième audio. Asi na ngai ata na maboko, nayeba nde nini, soit nakata, natia bino esika oyo eza essentiel, mpa naza na 30 minutes. Yasi na yaka minute oyo etikali. Ok, j'espère etikali 20 minutes. Ok, tolanda deuxième audio, tozonga. Bonjour à tout le peuple congolais. Nazwi renseignement moko sûr et certain avec toutes les preuves à l'appui. Information oyo à ne pas négliger. Monsieur le général Pacifique Banza, oyo osimbi commandement ya armée congolaise, ye kotikala koyeba moto oprêtaki serment devant le chef de l'État et devant la nation congolaise que okotrahir mboka te. Oyo à ne pas négliger. Monsieur le général Pacifique Banza, oyo osimbi commandement ya armée congolaise, ye kotikala koyeba moto oprêtaki serment devant le chef de l'État et devant la nation congolaise que okotrahir mboka te. Très cher collègue, monsieur le général, alingi koinforme yo situation dramatique oyo soki onéglige yango, ozosila valeur kala mingi te. Et puis Kinshasa en feu, okobanda mbangu awa, parce que na kati ya likambo oyo baopposant congolais baza na kati. Eza na village moko, ezali village wana eza avant okoma Kikwit. Village wana avant okoma Kikwit, village wana ezali village oyo kombo nango Kongila. Village Kongila. Il y a un général actuellement aza na Kisangani soki na detachement soki azosala ne je ne sais pas moi général wana kombo na ye Tumpeki aza lelo na Kisangani oyo nazoloba na bino sikoyo. Celui qui est charge ba biloko ya Kabila y compris lisu na bango moko azali wana comme responsable charge na biloko ya Kabila tout bakutanaki na Kabila na Kenya kombo na ye monsieur Bruno Ikupata atongi na Kikwiti plateau eh, avenue Lukoki. Donc reference eza avant bureau ya OCC. Boluka na lombango service ya renseignement bakita sur le terrain. Naza ko inviter ANR, DEMIAP, service ya renseignement, auditorat. FARDC azala vraiment bien arme pona kokita na ferme wana ya Kabila. Il ya tant de Rwandais batondi wana nombre na source oyo nazwi nombre eza kuna eza nombre moko impossible. Armement lourde nyonso tu oyo ezalaki na Kingakati Kabila akimisi yango eza na ferme na ye wana. Soki bo negliger information oyo lobi bobenga ngai te ke boza wapi. Je repète que ezali na Kikwiti na mwana mobali moko kombo na ye Bruno Ikumata atongi na Kikwiti plateau avenue Lukoki numero nde naza ko ignorer reference eza avant bureau ya OCC l'etat congolais kotia ye maboko okozwa ba information nyonso profond en dehors de ça ferme ya Kabila ba armement oyo babengi arsenal militaire eza kuna eya des militaires oyo bakomi deya koboma bato a partir ya kuna mpo information ebima te. Mwasi ya soldat moko bakutaki ye kuna akimi nde na kati kuna abimi apesi renseignement nyonso. Alors tozalaki no na ba enquête nango, je vous le confirme ce matin, moto nyonso akozwa audio oyo bopanza yango te, axe wana ya Kikwit il y a un danger oyo ekotake Kinshasa. Ba Rwandais baza dejà wana. Urgent, urgent, urgent monsieur le general des corps d'armee congolais, le nouveau general outi kokota. Bakani bazobeta Kinshasa kala mingi te. Alors soko oyo azwi renseignement oyo boneglige yango etali bino. Bopanza yango kino epa na ye moko mokonzi ya mboka, chef de l'Etat. Antoine Felix Tshilombo. Kabila oyo olobi akimi aza libanda information ezali sur que azoya azokota kuna na sylveti pe na moto akoti na village wana ti abimi akei il controle tout et il y a tant de rwandais batondi wana avec monsieur Bruno soki otie maboko oyebake ozala na toute information possible. Mais service na biso ya renseignement pe ya securite bokota ti kuna bayeba eloko nini eza na kati ya zamba wana Kabila abombi kuna. Bato ya village wana bakomi na somo moyen baloba eza te. Source eza ebele oyo ba confirme information oyo. Soko bo negliger etali bino. Bino ba administrateurs ya ba plateforme nyonso bo. Ok. J'espère que deuxième audio bolandi bandeko na ngai commentaire ya kosala ezali te commentaire osala eza te bolandi première audio. Deuxième to baservice ya renseignement, réveillez-vous, réveillez-vous. Service ya renseignement militaire, réveillez, bosala, réveillez-vous, bosala mosala kitoko, mais réveil na bino ezali très très important, très important. Baaudio na tiawa na relaye oyo ngai nazwi, c'est à vous maintenant, les services habilité oyo boza habilité ya kolanda bainformation oyo. Eloko ngai na kosengaka na bacongolais, na bakongomani nyonso, Kongo oyo ekozalaka balkanize te. Oyo tout ayebi kazali traître, oyo tout alingi atrahir, yeba ke non, trahison na bino ekosimba te, ekosimbaka mpe te, ekosimba te, ekosimbaka mpe te. Biso toza wana, tokontinue toujours à chaque information todénonce. Bozalaka na état d'alerte mpa naza en direct awa. Dès ce soir, quelques territoires wana oyo ezalaki récupéré na banguna eozala contrôlé na mapinga na biso. Mot de passe déjà ebetami. E tozoloba makambo batreste ya batraitisme. Nokota sikoyo na le tout dernier point. Bocomprendre que non, Tshisekedi a hérité armée moko, ahéritaki armée oyo Joseph Kabila apermettaki infiltration esalema. Do azobundabunda durant 5 ans parce que infiltration na kati ya armée ekotaka na rabe, eza neti maladi kokota, mais mpona esila esezwaka temps. Alors yo ndeko oyebi te kozwa te fardeau wana oyo ya traîtrisme oyo Fatshi a hérité, oyo Kabila atikaki na un clin d'œil, na journée moko ezala résolu. Pourquoi nalobi makambo wana? Tolanda makambo oyo, boyeba pourquoi nalobi ya traîtrisme. Après plusieurs enquêtes menées par les services de renseignement, le lieutenant général Philemon Yav était constamment en communication avec le général James Kabarebe. Philemon Yav, bino tu boyebi, aza na prison ya Ndoloso ya Makala. Ba général oyo Kabila, Kabila atikelaki Fatshi. Ba général oyo Kabila atikalaki Fatshi. Aza arrêté, boyoka makambo badécouvrir na telefone na ye. Azwaki simi ya tumbi, mais niveau service ya demiap technologie yo nasengaka mingi na babudget oyo bapoliticien bosalaka, bopasaka mingi na budget mpo na baservice na biso. Les États-Unis, ndenge aza bongo, soki aza puissant, parce que il met les moyens na baservice na ye. Bapays nyonso ya minene bomona wana, service faut bamoyen ezalaka, bango bazalaka na retard te. Faut mettre des moyens demiable l'année parce que bango nde baza poumon, bango nde basimbi sécurité ya mboka. Soki ata député ozala na retard ya salaire, azala na retard ya salaire, mais baservice wana faut babudget na bango ezala mpenza colossal. Tolanda makambo, bandeko. Après plusieurs enquêtes menées par les services de renseignement, le lieutenant général Philemon était constamment en communication avec le général James Kabarebe, conseiller spécial de Paul Kagame en matière de sécurité. Il dirigeait la troisième zone de défense qui est composée de 5 provinces. Selon les instructions du James Kabarebe, Kabarebe appelle ça instruction, avec l'aide du Rwanda, sa mission était de former un pays avec 5 provinces. Ah bon? Il était promis par le Rwanda qu'il sera le président de ce nouveau pays qu'il devait créer. Avant son audition, il aurait cassé la carte SIM de son téléphone portable pour effacer toutes les preuves. Il faut renforcer les services de renseignement car la République démocratique du Congo est en danger. Plusieurs officiers de FARDC travaillent en faveur du Rwanda. Voilà, c'est pourquoi les autodéfenses de Maï Maï alertent du matin au soir sur l'infiltration au sein de l'armée congolaise. Ah, tozolobela likambo infiltration. Tala, un Congolais Philemon Yav. Basoli na Kabarebe. Kabarebe bayebisi eke non tosala 5 provinces. Ekoma pays yo nde moto okoma président de la République. Donc ndenge kaka nani ndenge kaka Satan nyoka wana akosaka Eve na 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 ezala Eve na nani? Adam. Eve na Adam. Ndenge mpe serpent wana Kagame le sanguinaire. Dieu merci lelo aza aux arrêts. Bato ba mérité ba peine de mort bango wana. A moto akokele mawa te. Si si s'avère vrai makambo en tout cas il mérite peine de mort. Mérite peine de mort. Nazozonga na lombangu mpo napesa bino situation ndenge ezokendela. Bozala toujours connecté, bozala scotché, bosabonne. Tozonga na lombangu wana topesa bino situation ndenge ezali. Ba révélation ya bandeko nulle part ailleurs, kaka na kati ya chaîne na bino la voix céleste avec votre humble serviteur Antiba de la République. Dès ce soir, la lumière va apparaître. Mapinga de abatie dispositif kitoko. Bato baozela échec ya mapinga na biso, bokozelaka jusqu'à comme les Ivoiriens nde balobaka. Il y a des informations dans ce boya ko relever mais esika ozali yo tiaka na mabondeli. Esika to ozali tiaka na mabondeli parce que armée déjà azwi ba disposition oyo le commandant suprême apesi. Kagame akolela monoko ya mboka. Bozala toujours scotché, nazonga kala mingi te. Affaire à suivre. Ciao.